Bougez les épaules, bougez les épaules, bougez les épaules. Vraiment, vraiment. On est là. Ah Yawe, pasi etondi ngai Nkolo, pasi na motema. Soki yo te Yawe, nani mosusu? Nataleli kaka yo. Nafandi ngai moko na suka ya mboka, loboko na litama, molili eyeye. Nakimela wapi? Nakomi kobanga Yawe o, nakomi kobanga ye. Bisika yo ozali, fungola matoi oyoka mongongo ekobelela yo na suka ya mboka ye. Au secours, viens me libérer. Au secours, viens me libérer. Oyebi ndenge olati boye, ndenge mwana na ngai Roserine Bolumbu na Paris alataka, fedi soki Roserine Bolumbu alati, okomona bagriffe lokola mosino oyo obeti. Moshino Versace. Eh, Versace. Oh, blouse ya Yohji ya Ah, mama. mwana wana alataka, eh. Mama, bano basakana na nga. Ah, Eh. mwana nga donc ya makasi kama na jitu ma compresseur. Mwana Belgique atongo makasi. Ya tongo. So atembo grâce ebo trido tina nga ba munoko ezanga tina. Bakotela baRosine Bolumbu bana ya poto atongo, ndenge opeti baVersace na yo. Ah, yazoli mosino, yazoli mosino Versace bongo oyo ya nini? Mama, oyo eza nango kaka sandala Zara. Zara, Zara. Zara ko, mama. Zara. Zara. Bien signé. Zara. Oh, Eh. mais mwana na ngai. Mama, lisolo elekeli nga lelo, mama, na vie na nga nano namona te makambo okangi ya mado amoni kamaka nango wa monene wana ya mbinga. Mwana wana ya Terminator. Ye wana mwasi ya mbinga oyo Nzambe asala na bacalculs ebele. Mwana wana ya calcul. Suka na mwasi, mama, eloni ekomi likabi mobali oyo aye kobala Karine auta poto, nabeteki oto wana. Obetelaki ngai lisolo. Mobali oyo se présente epa na bango, oyeba pe te, mama, mibali ya poto yango, soki mpe ezala malili, soki mpe ezalaka bastress ka nde esalaka bango bakomaka kaka pressé na vie. Stress wana nani? Stress eza neti motu moko aza dépassé kwa makanisi eleki ebele. Eyali nde phrase. Eh, ya phrase, mama. Mobali ya Karine aoleka nde na nzela, akekuta na papa. Donc papa oyo mobali ya Karine abeti na nzela, po mobali ya Karine ando oleka, papa mo ayeka atuti ye. Ntongo atiti ye, mama, okanda so malili eleka makasi nde esalaka bango. Mobali ya Karine tuta papa wana, nzoka papa bakarine. Tika boye, mwana oyo. Eh? Abeti bokilo. Abeti, me ye ayebaki na ye te, mama, batikaka komonana te. Ah. Ntango akesi ake kose présenter lokola mobali ya mwana. Akei papa kobeta tata. Bakarine aboyi. Tala nano, abeti ye mpena makasi, veut-dire aborse ye. Mama, abeti. Et puis chose grave ezalaki le même jour oyo les gars wana, mwa mobali wana azoki ebala Karine, aose présente mpa bakarine. Donc papa bakarine abimai mpo kesomba 20 ya babokilo mpona babokilo. Mobali mpe azokende vers bamwasi na famille ya mwasi. Nde bakutana ye, papa atuti kaka mobali wana, mama na ngai. Donc ye ndenge yali wana, batutaka ye te, nzoto ya diama, eh? Ndenge akamati bokilo tuta tuta. Ndenge atuti bato nyonso Wana na ya nzela babi criminel. mobali mabe. Mais c'était Papa na criminel. bande, mama. Eh? Ya solo wana? Eh, papa na bande, bato nyonso. Bongo nalobi famille ya Karini basali ye nini? Mobali wana bateki ye ndenge wana. So eza na famille na biso. Sikoyo Karine alingi mobali na ye. So eza mpa na biso, tosala mobali wana. Ndenge Etali yo. tala, nakopreparere ye mai ya moto. Bavina bo basala Eh? yango wana. Prudent. Faut bavérité ndenge Il faut bakangi. comprendre likambo Na ndenge comprendre ezali. ndenge. Mobali ya Karine ayebi eteke wana ya bokilo na yo. Ndenge mobali moko mabe yo kokosa wana nini? Na bacoin kuna na baba babengaka ye kuna, babengaka kuna Campbell. Awa ya joli to ate linete amamiki awa. Yo kuna babengaka yo kombo. Campbell. Campbell kuna te. Bamona nga na défense ya Naomi Campbell. Sikoyo Tridon ozala na Oh, posa Santa okoma mwasi. Kongo, ngai napesa yo, Mama, kamata. yebisa na mwana. Te Zori, nalobi na yo, tala ngai awa, tala ngai awa. Yo osanda kombo ngai napesa yo na tata na yo Zori, okoma Kambere. Aza na petit sœur ne moi azalaka. Kambere wana ya komba mindele te. Aza na leki moi azalaka na nini na nini na kitomba gazana. Divine Kayembe. Petit frère nga moko. Ayi bagasi na ngai yango abenga nga Naomi Kambere. Yo Kambere. Divine tapesanga mama leki na Divine apesa wapi? Divine kutu babetela ye lisolo bato bana poto bike non oh yeya na jolie wana ya ba tridon kuna oma kambele. Mais création ou t'es pas Système pe mama yango kambele. Eza problème te mais c'est grâce à Divine Kayembe. Yo yo. Yo zo kanga monoko no kambele. Mwana moke bonga pesa kombo kambele ondimi pe. Omoni? Mascara. Mascara na nini? Mama teya ye. Eyali konie famille. Zana yo lunette mama. Tu as tiré lunette abimi. Ndenge kambele bongo kombo ya mboka. Balusa nini? Kombo ya mboka. Wana kambele. Sikoyo wana ya mboka balusa nini? Lata lunette okende. Nasala yo nini? Osala lo. Yebisa ngai mpona kokakanda ndenge nali awa. Tala omoni yo mai bajongi chawa mosusu awa mpo yo bima. Eh? Mpe nakoyoka bakoloba na ngai kombo na ojori. Ale yo baluki okoma kambele. Eh? Kambele wana ya ya restaurant. To ya nini? Eh? Eh, ya ali nani? Star. Star américain mpe yo okenda Ameriki moko nini? Bato nde bapesi na bango. Eh, eh? Jela tata na yo awa. Est-ce que tu peux me dire, tu peux me dire, dis-moi, est-ce que c'est vrai mwana wana pena bima dans mes entrailles? Aza aza makila oyo ya nga? Parce que namonaka comportement na nga na kati na eza te, ata moke te, ni ya famille na nga. Ni, je ne sais pas, na, na réfléchis même barrière, barrière koko, ba kokolo na nga, bazalaki boye te. Hein? Non, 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 soit alandi lokola libota na yo. Ba caractère ezus eza sikoyo c'est que azui comportement na wapi? Nakoyebisa eloko moko. Comment il peut voyager comme ça? Asali mabe. C'est vrai que elle a mal agi. C'est vrai que mobali na ye pe agir mabe. Wana na yebi et je reconnais. Pour mobali abeti nga na balabala. Ngai nakoloba boye. Eza nango kaka chance. Chance babali ye te. Elle est partie comme ça. Karine combien de fois ako ovanda boye kuna Karine azobunda okovanda boye kuna Karine koyo azoswana okovanda boye likambo boye alalaka na ndako te 2 semaines 3 semaines so Nzambe atouche mwana mobali wana azwa ye amema ye na poto na facilite tika akende balobi boye place moto azokende ekoki mpe koteya ye eza lokola moto ayibi bible moto ayibi bible okolandela ye Okoloba na ye nini? Zongisela nga Bible. Te, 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 te. Tika ye ta mosusu verset oyo akofungola, verset wana nde ekoteya ye. Parce que eza ba eza poto. Yango wana ondimi. Soki ezalaki Congo central, olingi ondima? Si, si. Si, si. Nalingaki na ndima. Si, si. On Oyebi se pourquoi na connaît, nga ma na ndima? chérie. Mon amour, On se écoute connaît. moi. Oui, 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 j'allais accepter. Ah. Oyebi pourquoi na nga na ndima? Nalingaki na ndima po akende Eh, kozala on se en dehors débarrasser. ya ba parents On na se ye débarrasser na po na mwana. ateyama. Ayebi que meme soki nasali mabe, Ba parents na nga bakoya. So nde balobaka nzoko alembaka minu na ye te bakoya. Elle prend le courage de m'appeler que papa je suis en Europe. Non attends. Hein? Maintenant tu veux te tuer. Olingi omiboma na yo na ba tension noko motungisa yo omiboma likolo ya Carine. Aza na cachot te, aza na hôpital te, aza na eloko te, asali choix na ye. Elle a fait son choix. Aponi mobali Quelle audace, oyo amoni aopesaka mpe mobali na ye. abeta papa na nga. Hein? Mais ye nde namoni ke navanda na ye. Mon amour, souhaite ye ba bonne chance. Laisse la, akoteyama, Nzambe akosunga, akofungwama. Tika komipesa ba kanda na ba tension ezoniokola papa. Yoka nga. Je sais que ça fait mal. Moi aussi, ça me fait mal. Mais je n'ai pas le choix. Chérie, papa Roger Butabuna, azalaka aza na ndeko na ye ya Vincent, Vincent Butabuna. Vincent Butabuna. Baza na France bango mibale. Oui. Mais ya papa Roger azalaka na problème moko ya mwana na ye liboso. Mwana wana azalaka nanu ya moko no mama papa age na nge ekoki biso awa na France ezalaka 18 ans mwana faut akende pa baboti na ye. Ata soki azalaki na comportement nini azalaki nango. Mais Nzambe asalaki ngolu 18e année na ye tango ekoki papa ya Vincent ebi tika ye akende akei na ndako na ye. Et lelo ndenge tozoloba boye mwana wana akomi mwana oyo bato nyonso bazozula exemple. Papa Roger Buta, Voilà. ayebisa nga mwana wana akoma lelo. Avanda Félicité. kimia, oui, Patino bato nyonso baobetela mwana na maboko. Sikoyo yebisa nga chérie, mabe nango eza place nini? Oui, asignalaki yo te. Mais tozwa mbeli tocuba ye. N'est-ce pas que esika ke Nzambe akoko ntango mosusu mpe esika akoyambela mpe Yesu yango wana. Vanda na chérie. Oyebi tension ndenge ekomi kosala yo mon amour. Eh, papa. To souhaiter ba bonne chance. Soki abengi yo, koboya soki oyamba ye te, kokateli mpe telephone te. Solola na ye. Apesa nga mobali na ye wana te. C'est pas un problème. Mais mwana na yo, solola na ye, teya ye. Ah Yahweh, pasi etondi ngai Nkolo, pasi na motema, soki yo te Yahweh, nani mosusu? Nataleli kaka yo. Nafandi ngai moko na suka ya mboka, loboko na litama, molili eyeye. Non, tu mérites ça, chérie. Et... Ozo mériter. Lelo naza awa. Tu vois? Donc ils osanga bien. Je ne savais pas que ezalaka nde bongo nondoka nti mapata ngo eza ko orange ngo mapata ngo yana ka bleu. Mais eza quand même coloré hein, eza kwa na Afrique te. Merci beaucoup. La plus merci. Je sais pas quoi te donner mais je te promets une vraie amour. Ah oui. Et puis j'ai parlé aussi à Précieuse Mukanda, maman Mapasa à l'Etats-Unis et na expliquer na esi na Guy toza mena na poto ma copine là et puis à MJ the King Nana Masengo Mokonzi Nzambe ya swag papa na Bradley et puis à papa Nono ya Londres. Oui. Yo, tu sais papa Nono? Oui, je parle avec lui. Oh, ne me dis pas ça. Ayebisi nga je na ndima ye te ke Guy akokaki kobenga yo okoma awa. Est-ce que naza awa bana nga kuta oya. Donc yoka, ebi Nono. Nakenda na Londres esika azali. Ayamba nga très bien. Apesa nga conseil le jour où yo okozwa mwasi oyeni na poto. Moins de 24 heures naza wana. Oui, c'est ça. Il avait appelé, elle abengaki ndenge na yebisi. Na yebisi non, je suis appelé nga Karine la femme de Guy et tout et tout la bi oui oui. Abi oh waouh, je Donc yo songa na présenter bato benga bango déjà c'est naza déjà naza déjà. Non, nabengaki ye te, ye moto abengaki. Abengaki na téléphone na ndako, c'est ça. Moi je suis content. Bien que ça n'a pas été facile et ce n'est pas toujours facile. Eza na mutu moko te na cote na yo aza pour bolingo na biso mibale. Etali biso kutu te mwambana. Eh, na ero, na ero tobandi okanisa mutu moko boye olinga te. Eza kaka ba parents na yo te, Satan mpe aza contre. Nani? Satan nako. Oyebi ye, ngai ayebi na ye. Na ba diabulu. Ngai na makambo na nakotisaki te. Mais ekipa kutu vie na epe te. Quand je me rappelle ya te namona ye mpe kutu ye na tina ne. Nani? Eh. Nani oyebi ye te? Satan wana oloba akipaka makambo na ye te. Mpo nalingaki mpe ata moke te. Oyebi ye au-delà de la beauté, au-delà de tout ce que tu as, au-delà de tout ce que tu as et tout ce que tu formes, maloba no esepesanga. Tu parles tellement bien et tu as des idées superbes. Osambaka posa bato malamu, on dirait. Olongola bato na mabe, ok, bango na malamu. Oui. C'est ça toi. Karine. Tala. Soko. Eya. C'est quoi? Yaya. Arrête de dire ça. Allô? Allô? Oui? Karine? Hey! Yamato! Hey! Camarade na ngai ya Mado, mwasi Nzambe azwa temps osala ye. Mwana UK ya tongo makasi. Hein, camarade na ngai na minute oyo mpenza pembeni ya bawa Jerry Ditati na kati ya London City. Mama na ngai kitoko wapi ma copine, obosana biso. Ah Yawe, pasi etondi ngai Nkolo, pasi na motema. Soki yo te Yawe, nani mosusu? Nataleli kaka yo. Nafandi ngai moko na suka ya mboka, loboko na litama, molili eyeye, nakimela wapi? Nakomi kobanga. Ya bato nyonso bongo na koevite koya kokosa bato, kasi makambo ezalaka nga babosanaki ngai, nga nayaki te. Tu me donnes tes noms parce que nga déjà naza na mama Lili Bamana, mama major ye fazala, Yannick Lawar ye mpe fazala, Benedicte Bamana. Chérie, bakisela ngai nani invité Roselyne Bolumbu, ye aza na France. Aoya? Oya, mama mami ya Bende, ye nde albi ye alingi azala marraine na biso. Témoin, pardon. Maman? Témoin. Maman. Mami ya Bende na kati ya Paris. Mami. Ah, mami. Ok. Ah, ma yaya. Nani Et puis lisusu? Maman Anto Stred. Maman Anto Mwasi ya papa Mario Stred. Mobali naza mundele eh. Ah, bota bana. Non, moi je vais tout ebengisa bato bakoya. Non, ya oya parce que kin kalabi oya ye mona bana ni nyonso mobali na mundele bango nyonso ba oya. Tobosana pe te nani. Nga tobengisa Winner Eyenga, Winner Eyenga oyo ya mama Eyenga, bakolo agence oyo ya Congo Easy Service. Oh, eza nde ya bango. Ouais, Congo Easy Service. Ouais. Geraldo, Mami Geraldo Code Pin. Hein? Mami Geraldo Code Pin na Londres. Parce que ye soko azangi nayebi ke ye soko aye aosala mambo ya bien. Hein? Adrisha moto maître. Eh, ya kozanga te Adrisha ya jamais zanga yaya de moi, eh yaya de moi, jamais zanga Adrisha, jamais zanga. Et puis chérie, totia na Karine Manar oyo à Londres, ye mpe aza na besoin ya Kin. Karine Manar. Ye mpe aza na Bato ya poto besoin. bazali ebele hein. Eh chérie, nga na obala wana bandeko na nga, bacousine na nga, et puis Carmel, copine na Carmel Mulumba mpe kotia ye. Zeka Luzeka prêtre ya kozanga te, Zeka Luzeka prêtre. Chérie, bokokana, boza bandeko. C'est namoni mon bafoto vieux. na ye na telefone na o. C'est mon vieux Zeka Luzeka. Oh, test ombidi. Et puis Verline ye mwana mama Lili Bamana akoma koyemba, ye nde suka koyembela, faut tolouer bainstrument. Verline Moyemba. Eh. Bon, nga nalingaki papa chéri JB Mpiana moto pamba fo azala, Viviane aza moto ya basurprise. Makambo bandima mokili te, bapasteur na biso baoya. Ah, non, eza juste mpo bayemba te, bango baza juste bainvité spécial. Ah, ok, d'accord, papa chéri. Honorable Ngiama Makanda Werrason. Wow. Il faut azala. Fally Ipupa DiCaprio yaza moto tokolini na babandale hein? Ah. Ah oui, faut azala. Et puis na bajeune na bango, baleki na bango, Héritier Wata, Deplick, Robinho Mundibu, Hey, chérie. Fabrigas. Hey. Wana baza bandeko na biso, bakozanga Mais te. équipe na biso ya église na biso ya fa ya musique ekoya po eyemba. Donc, donc ndenge omonelaki disposition ya salle so totie Chérie, formidable. Tu comprends? Chérie, Et salle faut pas wana. oublier que nani, faut toza na ba invitation, faut topesa pasteur Mira Miracle hein, po ye faut abengisa ba invité na ye. Le pasteur faut abengisa ba invité na ye. Normalement faut tolukele mpe mwa ata du invitation. C'est ça, tosoli na ye comme ça. Mais chérie, bato invitation ofaye bapesaki, baye kotika carton mo bezalaki wana, kotiaki yango. Kasi ye Faut te koma nde bakombo nani nde lokola tozo répertorier bakombo ya bato nyonso et puis tosali liste définitive mpona ko ezala te moto akomi na porte Invité bien habillé. spécial obosani, osenga obengisa vie na yo Jean Chibo Chibo. Chibo Chibwabwa. Eh, Wow, obosani. aya kofinga ngai kaka na telefone. Obali, obali, Na obengi mongongo nga moke te. abanda kaka po ye azala kaka monsieur Omari, ah, ah, Omari. Obali, obengi nga te. Je n'en crois pas. Donc likambo oyebisaki ngai ke nake bitumba na Kinshasa ezalaki nde ya oye? Mais ça vaut. Je me rappelle de bitumba. Ah. Bitumba yo bunda olonga. Tu sais, quand tu ménageais, quand tu ménageais tous ces efforts, papa, papa, oyebisi nga na okende kobala. Bon, je me disais qu'olingi mwasi yango. Mais voir la grandeur de ta femme et tout l'amour que tu portes pour elle. Je dis félicitations madame. Merci. Tu es la bienvenue. C'est ta famille. Nous t'accueillons. Merci. Oza wana eloko poto obakisela yo te. Ah bon? Si pas rester ensemble avec. Bien évidemment que. Attends, moi je te fais la bise. Aïe aïe aïe. Maman Betty. Vraiment, félicitations papa. Hein. Oui, Ozui complice, hein. Ozui complice. Vraiment. Alors je voulais ajouter Très joli. eloko bato baza koluka tozolukaluka nzoka nde Nzambe atiaki wana kati na ye. Ah. C'est vrai. Ah, mystique. Ah ouais. C'est ça. Enfin, je suis comblé. Je pense que mon frère, j'ai pas trop à dire. Mais tu transpires. Je transpire pendant l'hiver. Mais entre nous, disons-le. Bon, ça va, j'ai compris. Bon, entre nous. Non, avec Moulina. Eh, Te, bon. Non, non, vous comprenez. Te, mais- En plus, c'est rare, hein, au moins, un couple, bon, bah, les bazars. Te, moi je trouvais. Tu as trouvé quoi? Bon, il y a les qui na mwindu, il y a les qui na pembe. Voilà. Attends, bosali nde baba na mboka na biso koka na fanta biso boboti bobota ba. Mais j'ai une question. Hein? Ezalaki ndenge nini? Attends chérie, je suis curieux. Mais non, mais c'est pas c'est un une très problème, belle c'est histoire pas un d'amour. Non. Ok. Regarde-moi. Expliquer, attends, je vais expliquer. Waouh, c'est trop chaud, hein? Tout est là. Mais de toutes les façons, Passer, je nos passais bateaux aussi. sont arrivés à leur port. Oui. N'est-ce pas? Comme ça, avenir yango bolekisa ba célibataire. En tout cas, heureusement. Arrête. Oh, Heureusement que tu ça es comme en ça. couple. C'est pas possible. Cet homme, quand il parle, et ça. Bon, on ça va bien, Cet homme, quand il parle, et ça, Makazia. Oh là là. C'est ça, prophétie, mon frère. Non, Je vous envie, hein. Je dis que vous aurez. Mais mon frère, chauffage, Makazia, c'est Non, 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 on va diminuer ça. Chérie, mais qu'on vous trouve aussi à boire, hein? Quand vous, moi, je surtout, tout C'est mieux. Tout quelque part. Château Rouge. Tout Château Rouge. Château Rouge. Oui, il faut d'attendre ça, ma chérie. Non, ah, l'homme. L'homme. Soki ozo explique nami ya rrb ngano tozala ndako moko okomela na voice na WhatsApp ke wana posa sola ngai. Eza bilo na nga. Nasangisa na mbongo te mpo nasomba bilo ya ndako oyo. Nga no tosangisa kaka garantie. Donc lokola garantie nde oza nango besoin, mama, je suis prête à te remettre tout de suite. Parce que mobali na nga alingi na ye lisusu te. Nga nakobebisa bolingo na nga te mpo na ba camarades. Yo obala nga te, nga no mpe tozala ba lesbiennes te. Elbi. Je suis désolée parce que natunaki même maman Gisèle Monganga alobi Elbi eza décision ya bien. Même Christelle Mavinga mwasi ya Ibrahim Mavinga alobi Elbi baninga basi bakofandaka esika moko te. Ma chérie. Ma chérie, je suis désolée. Tala. Je ne peux pas me séparer de mon mec mpo na bino ba camarades. Oh, bongo oganga pourquoi? Oh, parce que namoni ekomi problème. Oyaka na JB bakabwana baganga te Oh. baswana te bongo mpo tokabwana mpona mpo oloba nanga Rosie eh, mobali na- Kanga bisaka bima Eh, kende. mama napesa mbongo na nga garantie tosangisa. Oh, napesa. Zela toke malembe, Sikoyo. zela toke malembe. Ongo memanga lokola nesi oswana. Eza likambo olobaki ye. Mama oza pe Tala. bien oka po ye eh, ozwa camarade na yo. Les filles, c'est quoi? Ozwa camarade na yo na boyi na nga ki camarade. Elbi. Nalingi na nga soki camarade te jolie. Elbi, Nalingi oh na nga Muchopi, oh Muchopi, oh Rosie Muchopi, sola na kata elamba na kata. Eh, Rosie, Eh, nini yango? azokosa na ngai. Omoni oyo, mama na shege numéro 1 00 na Rosie, kola na famille. shege te, ngai bongo na Te, ndako. te, Ngai bongo na eh, ndako. etenge betele nga lokola ngai afuta mbongo ya ndako te, yo. Yo, ngai azali mobali. Na mabele na nyonso nabotaka nasalaka to oyebi. Eh, tofandanga na yo abien mobali mwa ngai akabola biso ongoselanga minene yo yo tofutaka ndako 200 otiaka sa otiaka sa te mpo ngobosana. Mama, tozala na kimia na Jolie. Mobali na ngai alingi soki camarade na ngai na bino te. Donc na yo mpe Jolie. Malembe, mama, malembe, ozala na douceur te yo ozwa mobali te parce que tu es trop yaya na mibali na ngai nafuta ndako nafuta nzete na misa $100 na ngai j'ai fait $100 na mai na courant na provision supporter bino te mais c'est quoi juste? Pesanga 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 yi mabima zela ma chérie mais zela non te Rosi toka pe moninga te. C'est quoi juste? Elbi mobali nalingi soki camarade te. Na yo pe. Ye malembe abima akende. Ok, ma chérie, attends s'il vous plaît, zela. Mbuyi, lelo ndimi séparation na mobali oyo abala yo te. Okabwana na bandeko. Écoute pa mama, eza oswana te. Yo yebi ke Herman amankanga na ndako oyo. C'est parce que nalakisaki éducation ya baparent na nga nde nakolela na informant jamais que Herman amankanga abengananga bima sort de ma maison. Ndako oyo Herman atia ata $1 na garantie ya ndako oyo. Ambali na nga. Seigneur, no. Oh, Herman opesa nga fona ekolakisa bino mibale Herman apesi. Ale lo te tobima na ye. Oui, donc bona te pona Herman. Yoka bona Rosi te pona Herman. Oui, na nga nalingi su te bobenga nga te bo effacer ba numéro na nga. Ah, na effacer yo. Nalingi su te. Ba dessin na crayon. Wana lo te yo tofanda na todekore obika mpo ozwa Herman yo batemisa bayuyu ma Nzambe motema ma Yesu mayembo mobali ya pembe batemisa Herman mona Canada. Elbi, c'est ta sœur. Tokabwa te mpona mobali. Elbi, c'est mon raisonné, pardon. Abala yo te. Ede camarade akangamisaka te. Ndako opesaka mbongo ya garantie. Tala na Joli travail na ye bien lelo alamuki kaka mama oke alingi ngai te mama na okende $1000. Tokende apesa mbongo tokende totikala. Apesa ngai $1000 garantie tozwa a $2000. Tokende motele eza humiliation. Non, ndako na ngai $100. Oui, zwa biloko no tokende. Naobima na okende apesa ngai. Herman c'est qui? Moi apota pasi. Oui, allô? Dis, qui est au téléphone? Passez-moi votre mère. Roseline, Bolumbu, est-ce que Karine a légaki pas na yo? Ah, ça va, merci. Merci beaucoup. Merci. Eh, mais cette fille, qu'est-ce qui se passe? Oh! Basaki. Tu te gênes pas? Je peux passer. Pourquoi? Naza kosala lekana kelala. Na ndako na Je suis yo? fatiguée. Non, écoute-moi. Chez moi, tu viens à 7h. Ozobanga, tu es fatigué, il faut qu'elle là. Je suis fatiguée. Ya Mado, la cette mabe qu'on a eu la photo. Hein, Karine? Dis-moi. Pourquoi Omemi nga tu na me payes comme ça? paradis. Non, non, non. Omemi Ah, nga lelo na ozokola paradis poto te, za paradis yango mpo na yo. okomisanga mal à l'aise. Eh. Omemi nga na paradis. Est-ce que tu peux me dire Natuni yo où tu vas? question. Omemi nga na paradis. Omemi nga na paradis na otuna oti. Boni mozoba boye ko moto akotamba te moto akobima te. Mais faut yebisanga na mobali na yo. Oh. Je t'interdis pas, tu es Mais tu libre. n'es pas obligé. Pourquoi? Oyo bimolaka nga. Ma chérie, oyo eza poto. Eza Afrique te. Hein? Et puis tu n'es pas régulière. Eseni nakenda otambola eseni. Ya Mado, tu es wapi? Nauti otambola. Wapi? Oh, pourquoi? Parce que tu me diras pas que okende pas bomo ba Justin Basili. Non. Oh. Daniel Willy te. Nabengi bango ozalaki kuna te. Roseline Bolumbu na tobenge sikoyo ozalaki kuna te. Epa Brigitte Konde Kilangalanga pe okomi te. Mais dis-moi qu'est-ce que c'est? Osala nga boye pona nini? Nasali yo nini? J'ai mal fait en quoi? Je vais Oza OPG. Yebisa nga te. Oh, Yebisa Mais qu'est-ce qui m'arrive? Qu'est-ce qui m'arrive ici en Europe? Qu'est-ce que c'est? Eh, kotomboka te, otombokela nani? Otombokela nani nga? Natuni ogangela nga. Egi nini? Obunga. Oganga no pe. Ongo betanga no beta papa. Betanga ngai obetanga. Donc, eh. Donc, vous gardez la rancune. Donc tu es sorti comme ça. Ah, mutu mo vena ka. Panzo mutu ni. Yamado. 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 Oh Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Ah ngai eh, ebebeli ngai. Ah. Eh. Ah, Congolais. Ah Yahweh, pasi etondi ngai Nkolo, pasi na motema, soki yo te Yahweh, nani mosusu? Nataleli kaka yo. Nafandi ngai moko na suka ya mboka, loboko na litama, molili eyeye, nakimela wapi? Nakomi eh, eh, koba. Ya solo wana Nzambe oyo ee Nzambe ozwa lokumu boni ye moko papa. Aza bien atindeli bino kutu mbote. Asepeli. Mamisa. Asepeli makasi. Bozomona makambo oyo. Tala vie akomi koko. Eh. Tala vie akomi koko bandeko. Nzambe azwa lokumu, Nzambe alola azwa lokumu. Bible ezo benga bana mapamboli. Mama, koba kobatela libala na yo. Mwasi azalaka mwana mukie te, mwasi azalaka mama. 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 Nayoki yo kaka na voix. Oui mon papa. Ça va? Ça va bien papa. Chez toi ça va, ça marche? Oui, ça marche. Oui, ça marche Comment? vraiment. Il va bien? Oui, très bien. il va Coco très Alain. Oui, Coco. Oui, Dieu nous a bénis. Ah bon? Déjà? Etata nokola banezo biso ebetaka. Ça va? Oui, déjà? ça va, déjà papa. Félicitations. Merci. Et à ton mari. Merci. Je suis fier de toi. Tozalaka bongo tolembo libala mwana ke directement. Tolingaka banete ezalaka soni mwana no bandake. En tout cas, un coup, une flamme. Ah, c'est bien. En tout cas, félicitations. Bien, chérie, moi je pars. Ah, Ma ok, fille. déjà. On a Kenani, Alain Nzale. Alain Nzale Alain Nzale aza te. Ayaki. Mama mina tindenge na zwela ye koli na ye Claudine Beloko na Rit Kelalu batindeli ye. Donc maman tindi papa. Toujours diama yoka mama moto ya luki na ngama. Yoka tinda lio ya ndako. Papa, neti loba batikala bango mibale na ndako. Lokola eza camarade na ye moko moto aye aprofite akende kotala moninga na ye. Yebisa ye lobi na kosalela ye pondu ndenge alobaki. Ah, ako alenzale. Ndoko alobaki pondu. Akosalela ye. Kende bien. Nyonso baconseil edite liambe edite naobebisa mabino. Maman yango mpe na nango boutique na. Ah oui. Hein. Mon papa chéri. Na benga. Maman oyo. Maman. En tout cas, eye mais okomi penza koko Non non, nazala seul pona oyeba. Okomi penza koko. Eba sala na atindela nga na M-Pesa. Papa na tindela. Papa yebisi mama. Papa mama baba mama bino te. Omoni yendo kosala makambo nga na papa na bino ndenge abimi na esengo ozoyoka likambo nazoloba diama moni papa na bino ndenge abimi na esengo libala eza esengo makasi sikoyo esengo na biso fierite na biso eza bino bana oyo biso toboti lokola nzambe azopambola bino deja na bana ngai nayebisi nzambe azoloba est ce que ozo continue kaka misala ya nzambe? Oui bien sûr maman, nazo continuer kaka ndenge olakisa ngai. Voilà. En tout cas maman bino aza na raison. Ah. Kotika nzambe te. Oyebi sikoyo banda na nzambe wana mamisa. Mama. Na ndenge ozokende. Ka nde mama no alobi nano oboti te. Okobota mwana wana akotanga. Oza na ndako ya libala, esika bitumba ebandaka nde yango. Libala eza nzela ekulusu. Eh, donc kobosana bolamu ya Nzambe te, kobosana mpe Nzambe te, kangama na Nzambe wana ti na suka, mpo nano osukisi te. Donc conseil kaka nga na Soki nga mama naboti yo nano nasukisi te. Ah. Bongo yo mwana obotami lobilobi osukisi? Asukisi nano te. Mata oloba nanga neti na sens nini, na nde nini nabimi nazongi, aloba nanga ozongi retard par rapport à quoi? Neti par rapport à nini? Je suis pas mal à l'aise, je suis libre, je suis libre de faire ce que je veux, de partir là où je veux, nasala makambo motema na ngai etinda ngai nasala, nakoza esclave na kati ya ndako te, ngai naza yo te, ngai naza yo te. Problème eza te, oza nga te, naboyi te, nalobi te koza ngai, oza te. Na Kinshasa kuna mesana ba vieux te, ngai misana bakobima bakotambola banini, ah kutu ba stress na ba stress banda nayaki malili ya boye ezalaka na kati ya ndako, obima te okepai te. Oh, nakomi mutu moko bondre avant ba chauffer Yoka kasi te, ozoganga mingi, ozoganga mingi, yoka te ma chérie. Wana complexe. Problème eza te, finga nga eza problème te, mais naopesa ba conseil. Kozwa comportement basi ya poto te. Bazala ndeni. Basi ya poto ba ba impoli, Eh. babanga mibali te. So nga nabangaki te. Nga naya poto kala eh. Natikala na education mama a eduka ngai. Yo eka lelo ozwi comportement ya bango. Ah bon? Nga nawumela poto. Et puis nawumela libala na nga. Parce que natikala na education mama eduka ngai. Oui ma chérie. Mwasi aza boye te, ata ofiontoli nga eza problème te, fiontola na yo. Fionte eza problème te mais faut ka conseil. Mama tika okisa ba parents na soni ko. Eh? Tika okisa ba parents soni. Oyaki libala maman. Oyaki libala. Libala te. Oyaki libala Karine. Oyaki libala. Na je suis pas obligée. Ya sala nyonso moto alingi te. Ekoyebisa nga bongo te. Nyonso mobali amonela konga na yo. Nga na ngai. Elongwa. Aza mobali. Nga kuna. Vraiment. Boye mpo nini? Mpo na nini na nde nini? Mpo na nini na nde nga na mwana? Oloba na mpo nini? Papa Guy. Nayebi yo. Papa Guy. Nayebi yo. Te oyeba dela yango kota makambo na makasi oza nani yango? Ah bon? Boni buzoba boye ko abi ah bon. Ma fille. Oh Merci. Non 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 non. Kopesa rapport makambo na ngai te. Ela. Oki kopesa rapport makambo na ngai te. Nga so benga mama. Nga so benga mama. Benga mama. Benga mama. Benga mama na bino. Yebika botama. Opesa rapport yebika botama. Boni buzoba boye ko. Oh Karine, Karine. Karine. Non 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 pas jusque là quand même. Aza mobali na yo. Kita nani? Kitanga te. Kitanga te. Bima, bima na ndako. Bima na ndako na nga, bima. Nakita pe suku kitanga. Kitanga. Kitanga iti. Amesana amesana te talo te ya bolingo na biso bima. Karine ma chérie. Omoni na bosi nalingi kokita na okita soki na boyi na ovanda kaka boye. Nalobi yango. Pardon. Aza mobali okita likolo. Okiti na volonté na. Merci ma chérie. Kata teke nasala yango po mbumbu. Merci bébé, merci. Eh, papa Guy. Karine. Nakokende te naye nayeki kotala mama nakokende nzela moko nana posano te. Un jour mundele ako changer avis na ye, mobali fa kozala utile na biloko parce que tu es soldat sur moi. Olingo monela nga pona nini? Bima bima na kana nazala na ndongo beta papa biso ozokisa ya ngai na ide pena olali boye na butu nazwi pena nzete pena ya bien. Papa na yo, papa na yo asala effort moko. Bima bima. Papa na yo asali effort te po oya na poto Karine. Nazoyebisa yo. Nazoyebisa yo. Non, moi je pars. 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 Nafingi yo te. Nafingi yo te. Je t'aime toujours. Moi je t'aime toujours. Moi je t'aime toujours. Aoyaki asa asilisanga ye mo papa marie ah nini yango bokokosola kosola. Ntango napekisaki yo, ntango napekisaki yo kobenga nga te mama mama. Bino bana boyokaka, surtout bino bana biso ya mibali. Ezalaka pasi po bino boyoka. Ya basi kutu. Omoni makambo nalobaka na yo ya kala oyo osalaki. Mama crédit te. Ah, vana kanga mpe monoko no kuna. Okomi mama mama mama, nakota nakota na nini na kati ya telefone, nakoma kuna. Soki oyokaki ngai, soki oyokaki kaka ngai, koloba ngai te ke mama koloba bongo te. Soki oyokaki nga mama na yo, basini emonanaki nga mama nalingi te de okobeta tata wana oyebaki te do eloko moko ekotaki kaka Nzambe akotisi yo eloko moko. Oyebi Nzambe asalaka makambo na ye ndenge alingi. Nzambe akoki koboma moto mobimba oyo atelemelaka yo mpo atika yo kimia nde Nzambe azali. Alors to comprenaka na ba signe. Oh. Boza ndenge nini? Boza lokola bato oyo batambolaka na Yesu bayebaka te ke Yesu aza Nzambe. Kaka na moment oyo bateki Yesu, na miniti moke baye ko comprendre ke aza Mesiya. Ayaya, kasi biso ba Nzambe na bino ya seti. Nako na passe oyo nani? Yokanisi ata na passe oyo ndeko na mobali Jide. Ye nde akozwa solution. Batela kaka kimia. Kende funda mwasi yango epa Nzambe. Kende kofunda epa Nzambe. Nzambe ako agir na retard. Mino na l'etat. Uh, allo yaya. Allo. Na allo pe ya ko flasher. Akata te ndenge. Mwasi oyo nayebi te ageya na chance te. Lisusu. Akota kisambo. Pe tango biso Guy abandaki kokola tozokende eglise na biso na catholique. Abbe Koko. Bango bazali ba servants. Abbe Koko liboso, bango bazo bima na sima. Abbe Koko abi mwana oyo alobi il faut azala sango. Kabe papa ye wana. Po Guy ndenge akolaki, oyo nionso ezo ezolakisa ba signe ya Nzambe. Aponaki ozala mosali na nga, ale yo oke na, na kati ya mokili. Omoni eloko? Sephora atamboli na yo. Oyo kuna pe moyen eza te. Nzambe bamesana kaka takanga na kin, nazalaki da na kin na corrigade ya bana poto, na ye poto na corrige bana poto, bazwi correction. Eh yaya, tika ko somo mo neti nga na vie na nga mobali akomeka te, apusana te. Eh! Oh, Naki na Chateau Rouge bebe, yo tambolaka te. Faut bimaka. Mobali nga alinga natambola te. Eh. Tozalaka Yo otambola te, ye nde atambolaka. Soki natamboli seke natambola mobali na nga. Eh, mais ye akenda apesa yo oyebi. Eza problème ta mobali. Omeka te, omeka te, te simba te, ya batambolaka kaka. Ah bon? Babimaka kaka matonge goût. En fait, oyo eza poto hein. Faut ozala utile. Lokola oye boye. Donc faut koluka kosala eloko. Koya loyenge te. Il faut kokende kayu, mobali ake kayu yo pe oke kayu. Nga. Nga neti nga mobali na tokutanaka na pokwa. Yoka sikoyo nayebisa yo. Non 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 attends attends je vais finir. Donc si faut tokutana tokutana na pokwa. Soki faut to organiser ba sorties ba week-end hein. Le week-end tobimi en couple et puis le week-end et puis tozonga pe avant po lobi 4 heures oza na nzela oyo eza poto oui hein ma chérie tobima mobali na nga 4 heures. Kokamwisa nga nde. Neige ezokweya nanu, neige ezokweya ozo conduire ozomona liboso te. Yoka na biso te. Yoka na biso. Oui, yebisa nga nauti na nga Kin, naye na nga poto sika. Oui. Mais nde na boye nakoke kayu te. O comprendre? Eh, eza ti na Bible. Mobali nde aluka po mwasi alia. Nga nde na boye nga Carine, nake kayu po nasala mbongo. Atindela ba parents na ye na ndenge nini? Eh non meka te. Yango omona elo aosa ba vie ne mosusu ya makasi libanda oyo kutu yo oyebi te. Ah bon? Oui. Okamwisi nga makasi. Oyebi bino ba filles eh, surtout ba filles ya poto eh, nde toza ande nayo kutela bino par rapport ba comportement ba caractère na bino eh. Bokomisa fidelite faiblesse. Hum makambo oyo naa nango na nga nakende nango mopie nga kanda na oloba. Oh. Oui. Oh ba chérie, oza grave. Oseka. Oseka, o trouve ngo normal mobali nga na basi ebele, abota bota na ye libanda, azo na 4 basi mobima na poto awa. Eh otala ngo osekisa nga mobali nga na basi ebele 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 bongo soki 4 soki 5 soki 6 na bana soki misatu te, misatu te. 2. Abota libanda. Yo dernièrement akenda matonge okendaki. Bakendaki na Giti. Ozalaki te. Ba annee nionso oyo osali na mboka oyo nde oza bongo ata Irlande okoma te mais ngai nasi nakeyi natamboli tamboli ba mboka nionso ya pembeni Suisse kutu nakoti yango makolo nakatisi kaka nake somba mama moko nini nakenda kosomba ba chips ya ya Guy Zela ma kuna. cherie, olobaki eloko moko Et puis attention, abota combien? Mibale. Aza na basi combien? Na repetelaka nga na secretaire no te nayebisi yo. Non, oyebisa nga ko maman. Oh, nabandela susu. Non, olobi abota bana mibale. Aza na bana mibale na mwasi. Maman lokola na kete no kete ne explique bien pour comprendre. Otoloba eloko moko awa. Mobali na nga abota bana combien? Eh, ti sikoyo na comprendre kate mamu na oyebi so. Mobali no na mobali na nga ba ba camarade ya liboso. De nga na mwasi ya Guy. Obimisi eloko moko mobali na nga abota bana combien? Oui, ana bana mibale. Mobali no nga faut nayeba ba verite ya mobali no parce que nga Guy abombelaka nga eloko te ayebisaka nga makambo nionso ya vie na ye et en plus fille wana azalaki camarade na ngai na kin aya nde poto abota na mobali no bana mibale ya muasi na mobali bebe so otali bana na franchement mobali no ya motema mabe a motema mabe makasi eh poto na oloba boye na ba precision boye nazanga preuve yaya muasi na mobali. Ma chérie attends, omoni nde naotoka, toa na hiver mais natoki. Otoki eh, non otoki te, osengaka nti na mayi osokola. Non attends ma chérie, ndeko na nga makambo oza na preuve? Eh, omoni nde natoki, toza na hiver mais ta nde naotoka. Kasi naoloba mpo naa na ba preuve na nga ti. Po omoni bana wana te, omoni bana wana so omoni bango oloba mambo oloba te. Nga kuna omituna soki tango mosusu obotaka te yango aosala mamba ndenge wana ke bota mwasi pe na mobali yaya alambi fufu na biloko libanda eh nzambe na nga nzambe na nga dacosta dacosta motema mabe moko nanu namona mibali ya boye te. Jerome oyo eza poto hein naza mwasi malamu nako ata oloba te naoka Te bolamu wana yo nde omona ye aomona yango te po aosala ba virement ya mbongo ao vire vire ba mbongo yo okanisi mbongo eke kin nzoka mbongo yango avirelaka ne bana et en plus fille yango nayebi so fille wana ah te basi eh ah so omoni fille wana nde akomi ao souffrir na bana tango babeta masolo nga navandisaka nga bino oke betela ma copine Bebe nayebi ke ondima no nga te po nga nde naa boye naa na nga vena na poto nga na ye na nga koya mais biso ba toyaka nde toyaka na ba information mais neti nga kutu nde omoni nga boye na bikisaka na nga ka ba camarade ka boye omona camarade moko wana likambo ayebi te mais nga na decouvrir source na ye nayebisi ye neti boye oyo eza source nake na nga po namona nga su mambo aloba te eh! Nzambe ma belle on se voit eh, soki ki aye je vais na bi boye nga na tongi na nga te na ye ka juste pona ye biso verite. D'accord. Ok merci. Merci na kelambela Guy parce que heure. Dacosta. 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 Au secours, viens me libérer. Olobi nini yawe Ah, soki otiki nga nakoa Ah, olobi nini yawe Ah, soki otiki nga nakoa Salanga wana se bisika nazali ye talanga wana se. Ndenge nakomi ye na bolembu ya nzoto na.